Mpo ANTPC balaka mingi miyibi. Pardon? Balaka miyibi, yo oyebi yango te? Ah. Te, yebisaka matanga nini oyo biso tokenda nde bapesaka CG oxygène asalela balobaka lobaka lobaka kaka, mais basala bacalcul, bato nde bapesaki na oyo etikali, badepense na oyo etikali, baremettre famille somona clair. Donc sabotage oyo bandeko na ye basali, bamela masanga o pa, ce n'est pas notre problème, mpo matanga lelo ezalaka accompagné na bière, otia yango te, batongi yo. Mais attitude na bango, baoloba eloko te, bazobima na bahotel. Hotel ezala nango esika mabe te, edépendaka nde na eloko moto oyo osala, voilà. Komela Surtout moto akota hotel, aopata, aokengela kengela. Ah. Nzambe apambola Cardozo mille esprit, po peut-être so mpe ye te nde famille ebelelaki mbongo akokende na morgue eza te. Balongole, batie na 51, bamisu balingi badiembela na actualité. C'est ça. Bato Nde nayokaki yo Belvi Kandi, mutu asalaki yango, nayebi te bahonneur yango mpe na baéloge. Nayebisa o. Omona kaka na réunion, nzinzi otelengana na nzoa nde caméra. Caméra cachée wana. Alance ka atindi tindi na bawhatsapp, toye tosala analyse bien. Baza nango me bazoignore. Omoni, soki mwana mama na yo aza na mort, atokelaka na mobali, yoka esi oyoka bien, mais eloko moko ebanda olobelo na motu. Culpabilité wana. Ekozala tozala na matanga Tsheko, bafamille yango baboya tofilme pwani baincompréhension, makambo ba ANTPCO, bato baoyebaki te, topesa deja mbongo kuna. Omoni place so moyibi eza makasi, ata oyoka moto, c'est moi le président, aoloba oyo akombo na kati, ayebi qu'il n'est pas président, po président ayibaka te. Bapapa batakinga, papa takinga alinga akufa so na Angola kuna, ANTPC asalani, tokanisa moto ayaka na ye. Sikoyo moto esi akufi, po omoi mpo ani nayebi so baka miyibi. Oyebi ke moto baresponsabilisaka mpona prise en charge ya mama Denise, babebana ti babebana. Tika boye. Kimoyibi. Yesu e! Mpona mpe komela masanga, eza bato mosusu po ase défoule, po amela masanga, ezalaka nango mpenza mabe te, tokoki kojuge bango te, mais ça dépend de l'attitude. Assemblée nationale, banda bakendaki, Suite eyebana te. Eyebana te, ata bakoti 10 000 réunion, dollar ekitaka te, nde mpe komi na théâtre. En tout cas, faut tozalaka na respect na bato bateka na CD, po baoyo nyonso bazali ya l'opportunité efongwameli bango, moto ya moto aza na chance na ye. Mais bato babunda mpo na théâtre ezala oyo eza lelo, ce sont des Delta Force wana. Mais je vous promets, biso kutu boyebi ti Marcelo bakumisaka, caméra ezala te, baimage ebima. Nde Nayebi so. Toa biso, je me demande, baassociation yango bazalaka nango ba Ba NTPC. NTPC, batokanisa. Tokanisa kutu ANTPC ezwaki so mpe bawela mwasi so mpe nini, nayebaka te. Oyebi combien de fois papa Masumu abamba biso mangala mpo topose baquestion eza valable? Natiela yango confiance te. Surtout na matanga Tsheko. Natiela yango confiance te. Bana Ngola, Gemidol TV kende liboso, avance. Gemidol TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babungaka bazali awa na kati. Bamusike nyonso bolukaka, oyo babungaka bazali awa na kati. Nyonso to tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamusike ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana, let's go. L'initiateur, c'était Yontinga. Très heureux de vous retrouver encore une fois de plus sur notre chaîne On dirait que Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, likez, partagez. Ça me fera vraiment énormément plaisir. Et grand merci à tous ceux-là qui ont en train de nous soutenir de près ou de loin. Là, je vois mon boss, Déon Zinga, le grand archiviste, le vrai monsieur Google, le Kinshasa, Angola, Mutasimi Masolo. Déjà vraiment, monsieur Google, Déon Zinga, akala une tête bien faite oyo aboyango sala mokili na yo likolo nango. Baaurélie wana, bahéritier matin, tokoya kosala neti nini mokili na yo esala biso vraiment vrai makasi. Pourquoi pas toi, celui qu'on appelle Joe Bompese, le costaud de Bruxelles, mon grand frère chéri, eh, balobi ye mpenza plus 32, eh, ekendaka vraiment bien makasi. Pourquoi pas toi, Gauthier Ntwa Dilema. Bala mandefu ya pembe original, talaka pe sima, zongaka moto, osala vraiment bien makasi. Aujourd'hui dans notre émission mais bakenda sango, Aurélie Vangu naza na mwasi oyo bolingaka mingi. Tala, asalaki na émission, obenga mpenza Aurélie Vangu, zongisela biso mele ya mazwika. Mwana mwasi wana akopesa mpenza baconseil. Lelo Aurélie Vangu na ezongiseli bino mpe susu ye. Tokota susu solo koto ya bata théâtre, tomekana mpe kolobela nanu bango, tobeta makambo oyo ezoleka kota bata théâtre na vie normale, vie sociale, esala vraiment bien makasi. Pour ne pas monopoliser ma parole, Paulin Mokende, mwana suka to baninga bakotravaillaka, yekolaka kozala na mwa kimia, ekosala vraiment bien makasi, ekosunga biso d'inspiration, ezala vraiment bien. Paulin Mokende, mwana suka, Aurélie Vangu, je te salue, merci pour l'assistance. Et tu vas ofongwa na vraiment plateau, otielanga mele ya mazwika FL. Bonjour et bienvenue. Bonjour Aurélie, merci. Bonjour à Nabalandi na biso. Bonjour, bonsoir, ça va dépendre de l'heure à laquelle vous allez tomber sur notre vidéo. Merci à notre réalisateur Héritier Matengo. Oh, la famille Combo, Héritier Matengo. Merci aussi à l'assistance de Paulin Mukendi. Le bavardeur. Le bavardeur. Il est plein de bavard, komi pampa. Ah non, zanga te, nga natanga nayebi. Ah. Eh, natanga na pone pone na bavard ndo zanga te. Voilà, merci à vous d'avoir pensé encore à Méléa Mazuka. En tout cas, j'en suis fière. Merci beaucoup Méléa Mazuka, eza mpenza plaisir mpo na ngai ya kondima invitation na ngai susu ya lelo par rapport à na solo tobetaki la fois passée. Bato mpenza baintéressé, balobi fo nazongisa Méléa Mazuka, tomeka mpe kosolola susu concernant bavie, surtout ya bafine ya basi, mingimingi ya baartiste na biso, bacomédienne, façon bakoma kosalela mosala na bango. Tokoyeba te, toyebi ke bacomédien bana matanga bakofeli le président Delta Force, mais à notre grande surprise, moment ya matanga, bien ke baza famille na ye biologique te, mais quand même baa famille na ye artistique, basala na ye mosala moko, mais bacomédienne bamela masanga na babar, koleka boye tozomona babamemaka na bahotel. Tokocomprendre te, est ce que vraiment bato baza na matanga fi bazala na attitude ya matanga ou soit fi basala no badélire? Merci beaucoup Vangu. Question na yo eza kitoko, eza bien. Esekisi nga kaka obi baomela na bango bamasanga, bazobima na bahotel. Hotel ezala nango esika mabe te, edépendaka nde na eloko moto oyo osala, voilà. Komela surtout moto akota hotel, aopata, aokengela kengela. Ah. Bon, hotel mpe koki kozala peut-être côté école ya mwana ya mosu oyo ozela omo wana otalatala mpo ya mosu mwana komona yo aokanisa mabe, ekoki kozala bongo. Mais en réalité eza nango mabe te. Makambo nde tokendaka kosala ezodépendre so eza ya bien to eza ya malamu. Donc mpona mpe komela masanga, eza bato mosusu mpo ase défoule mpo amela masanga, ezalaka nango mpenza mabe te. Tokoki kojuge bango te, mais ça dépend de l'attitude nde tokoki koloba, parce que ntango olobi famille biologique na ye te, ngai papa na nga abotanga, nakosala 2 mois namoni ete, mais yo tomonanaka. Très bien. C'est que bato tolekisaka na bango ntango mingi, bango nde bazalaka mpenza bandeko na biso. Donc je ne peux pas rester à la maison, bayebisi ngai Aurélie obela, fo nayoka yango mpasi, mpo nayebi que en tout cas semaine nayo esila te sans que tomona. So ozobela, seke na omoni oso te, à combien plus forte raison ke nayebi okufi. Très bien. Il faut e affecte nga parce que tokangaka nao bafoto, tobenganaka presque chaque jour. Absence ya bongo, makambo oyo tolekisaka na baninga, surtout de service na bandeko ya libota, tosalaka yango te. Moi je peux rester une semaine na petite soeur nanga, tosololi te, peut-être totindani kaka bavideo to totalani bastatut. Très bien. Maintenant yo lobi tosali ndeni mare position. Donc eloko wana, bien que douleur o famille na ye biologique ezoyoka eza makasi, kotala noko, papa, mobali, mwana na ngai, mais famille artistique mpe il faut bayoka mpasi, mpo eya na eloko mosusu nde aza te, etikala so kozala te na théâtre. Très bien. Ozomona, donc ça fait mal komona nga kutu makambo attitude na bango, komela to botel etali ngai te, mpo bayebi nini baosala, baa mikolo. Bafia matala na Oyo ya bando osala na théâtre nde aza su te, tomona ye te. Donc sabotage oyo bandeko na ye basali, bamela masanga opa, ce n'est pas notre problème, mpo matanga lelo ezalaka accompagné na bière, otia yango te, batongi yo. Mais attitude na bango, baoloba eloko te à la personne de Delta Force. C'est comme celaki bébé bébé comédien. Bato ebele baza oyo lelo bawamibenga banyonso wana. Peut-être bazwi mpe goût ya théâtre ka nde babandeki kotala ye. Très bien. En tout cas, faut tozalaka na respect na bato bateka na CD, po baoyo nyonso bazali ya l'opportunité efongwameli bango. Moto ya moto aza na chance na ye, mais bato babunda mpo na théâtre ezala oyo eza lelo, ce sont des Delta Force wana. Très bien. Toyokaka te eloko te. Ngai bandaka natangaka ki o il vient de nous quitter, ti lelo namona asu eloko te. Je me demande, baassociation yango bazalaka nango, ba Ba NTPC. NTPC, batokanisa. Bato tokanisa kutu ANTPC ezwaki so mpe bawela mwasi so mpe nini, nayebaka te. Mais président Masamba, makambo mosusu asalaka ko ba ANTPC wana baosala yango te, mpo ANTPC bazalaka mingi miyibi. Pardon? Bazalaka miyibi, yo yebi yango te. Teyebisaka matanga nini oyo biso tokenda nde bapesaka CG oxygène asalela. Balobaka, lobaka, lobaka kaka, mais basala bacalcul, bato nde bapesaki na oyo etikali, badépense na oyo etikali, baremettre famille. Somona clair, non? Vraiment, c'est tout ça, hein? Mais lelo ntombo eloko mo boye bato banégligeaka. Eza bongo. Tozala na matanga Tcheko, bafamille wana baboya tofilme pwani baincompréhension, makambo ba ANTPCO. Bato baoyebaki te, topesa déjà mbongo kuna, topesa déjà mbongo kuna. Oyebi combien de fois papa Masumu abamba biso mangala mpo topose baquestion eza valable? Natiela yango confiance te. Surtout na matanga Tcheko. Natiela yango confiance te. Alors soki kaka bazocontinue na badésordre Mais toyoki mpe ANTPC na réunion bazalaki nango dernièrement chez major Bisadili, balobi plateforme mosusu eya te, kaka bango nde bazwa organisation ya matanga. Bango bazalaka na tokanisa baa baartiste comédien te. Sikoyo bango baolela artiste na bango wana, kokolela ezalaka ya mai ya misu te. D'abord la contribution, toyeba bookunde wapi, organisation matanga eza ndenge. Très bien. Badudu suku bazalaka na tokanisa te. Bapapa batakinga, papa Takinga alinga akufa so na Angola kuna, ANTP sasalani tokanisa moto ayaka na ye. Sikoyo moto esi akufi, bowelela ye mpo ani moto aza mposa olela. Donc moto azala na tokanisa ya opesa mbongo te. Tomona mpe tokanisa bato bakufa, mais asalaka quelque chose mpona baveuve na baorphelin. Naa nanga porte parole na bango te, mais nde toza na rentrée scolaire boye, tokanisa akos'organiser, akende otala baorphelin nyonso oyo batangaka, opia bango bakaye, basaki. Baartiste oyo bakufa. Tomona ngo na ANTPC, eza nango reine na bango, toboyi te. Mais ntango boza devant problème, basangana nanu, bayebake l'union fait la force. Baoyo baza kuna bacontribuaka, baoyo mpe baza koto bacontribuaka, de façon ke bovaloriser ndeko na mpo au moins mpo ani nayebi so baka miyibi. Oyebi ke moto baresponsabilisaka mpona prise en charge ya mama Denise, babebana ti. Babebana. Tika boye. Kimoyibi. Yesu e! Donc moto alaki chargé ya responsable mpona makambo ya mama Denise, biloko moyibi, babengana. Sincérité ezalaka te. Nayebi mpe ifale lettre bo bakotisaki epa mama Denise po asunga batanga ya Delta Force. Yesu! Bakanga déjà moyibi, ato ye na artiste asolo moye bandima susu. Eza te, mal réputé. So bapesi bato opportunité ya 1000 artiste, yo kati na yo 600, opesi famille na yo na bamakangu na bango, mpo bango bakaka bongo, bazwaka na bamakangu na baniesa, bamakangu. Bokilo. Eloko ezali 1000 mpona baartiste, apesi chance na baartiste 400, bakombo wana nyonso bafictif oyo bakanga na baministère public, kombo mo ezwaka mbongo, bayebi yango te. Nde mpe kota na monde ya théâtre yango sikoyo ezosalake bandeko na biso basubir yango, esa bandeko na biso basi. Je préfère tiaka Kongo ata 10 000 fois ayiba na ye, mais moto akundama. En tout cas, le vieux avait raison, hein. Babêtise ya boye. Chaka Kongo banda koleka artiste en danger. Seule semaine esi, deuxième semaine, quelle est l'organisation? C'est ça. Nzambe apambola Cardozo, mille esprit po peut-être so mpe ye te nde famille ebelelaki mbongo akokende na morgue eza te. Balongole, batie na 51, bamisu baningi badiembela na actualité. Bato nde nayokaki yo Belvi Kandi, mutu asalaki yango, nayebi te bahonneur yango mpe na baéloge. Nayebisa o. Ye nde moto ayebisa ye bato to bato na ye baimagine, mpo nga na ocomprendre te na bapole mokende baembriere makanda mposa nazwa ata so bouchon nini na bambe baoya kokanisa na. Mele bazuka soki ose faire trop visibilité, ezoleka makasi. Mwana 2 ans akufi, akosala anniversaire, ozali acomédie abimaki avant-hier, lelo abali, yo ozali so likolo na ntango oya kotiaka mwa ba 5 $ na ba 10 $ na yo na baenveloppe, bato bakokanisa comme ozalaki wana. Balingi bakolo eloko moko boye oyo yo ozali te, tellement yo moko présence na yo eannoncaka déjà que ocontribuaka. Moto mosusu akozalaka apesaki yo lipa, ntango ozolia alingi azala kaka pembeni ata soki osisa. Eza ba genre wana, yango omoni message elingi ekende bongo, mais nzoka Cardozo ye moko mwana. C'est ça. Produit fabriqué par Delta Force. Ouais. En tout cas, art wana vraiment ezalaki bien, eza vraiment ya ko féliciter. Tandis que bato ebele ba comédie, elongo nazo ezosala nga mpasi, nga kutu na joie na ye te. Tanda omoni ka président surtout na mikolo na ye ya suka awa, anolekanga mingi na enseignement na bar à terre tokataka de salut na jeune garçon ne moko bando atambola ne mikolo subitement akufi. Est ce que bacomédien baza na bouche bée? Biso to tokufelaki Flore Makinisi awa, journaliste comme nous, tolekaki partout, tobelelaki, tose mobilisaki, tolataki bato, tosalaki oyo tokoki kosala mpo ke ndeko na biso akundama na honneur oyo akundamaki nango. Mais bacomédien bakosala boye, c'est comme si baya baona matanga te. Baza nango, mais bazoignore. Omoni, soki mwana mama na yo aza na mort, atokelaka na mobali, yoka esi oyoka bien, mais eloko moko ebanda olobelo na motu. Culpabilité wana. Ekozala moto ojua na ye, ata so ojua na ye te, peut-être apesa yo mposa ya kokóma oyo ozali. Balobi kaka te ke contribution eza ya mbongo. Mbongo eyaka plus bozoloba, bolekela biso ata na émission, boyebisa biso ke te, dernièrement bauti kozala na réunion ti Assemblée nationale, banda bakendaki. Suite eyebana te. Eyebana te. Ata bakoti 10 000 réunion, dollar ekitaka te. Nde mpe komi na théâtre, est réunion pene ya moto akufi ekoki kosala so combien de jours, résultat ezoyebana te. Compte rendu ya réunion eza te. Tozali na plateforme nyonso, tomoni. Ou soit bayaki nde koyebisa bango ndenge lettre wana eza refusé. Peut-être yango ekozala. Ekoki kozala bongo, yango ekangi bango minoko. Mais so lettre wana eza refusé, eza mauvaise conduite. Bo bamercene oyo babwakaka na bathéâtre. Te, bamesene wana, Aurélie Vangu, omoni, ata Nzambe asala biso, ayebaka mposa na biso, masepelaka tosenga. Très bien. Yango tozoloba, tosengi bango bakunda nanu te, baloba ne puisque te nde toza boye, toza na besoin ya soutien ya gouvernement, toza na besoin ya soutien ya Willy Musheni, toza na besoin ya soutien ya boye boye boye. Bato wana so osengi te, koloba te bapimeli bango, balobi no eloo te. Bamesene wana asure bango moko baobenga alo siko matanga yango eza ndeni, nani aosimba mbongo? Non, mbele eza te. Mbele eza te. So moto abwaki mbela te, soki oza besoin kocontacte biso to kosoutenir biso à travers mutu boye, ata soki ezala ANTPC yango, obi non, motu aza besoin asunga biso, aleka par canal ya bino boosala te. Yango te, eza sabotage. Oyebi ke bawei bayokaka te, mais esalaka sikoyo mpasi na famille oyo etikali, mpo babandi otala ndeko na biso nyonso asalela mpenza théâtre. Biso esalaka baregret. Vraiment. Moto mosusu na famille na ye peut-être ayaka déjà: ah, nde papa ajouaka, nde noko ajouaka, nga mpe fana comme artiste. Odécourage to oencourage na baacte boye, ye asaleli mboka mingi. Aurélie, biso nyonso tozali bana mike ti. Ntango aseya bazosala bapaka lobe. Tozali na noir et blanc. Lelo oyo daa tosisa bauniversité, tobanda mpe misala, toboti. Donc quelque part aza koko ya bana na biso. Très bien. Siko bo moto abongo vraiment azwa jeunesse na ye, apesa na théâtre, akoma bafilm, abimisi bato. Abimisi bana. Cardozo mpe aza ye moko te. Cardozo aa na motema kosunga, nayebi yango, mais aza mpe ye moko te. Longo tomoni kote na bango kuna, bango bato baza censé ya kosala, baosala tata bango bana bameka kaka kozwa relève, peut-être na baporte oyo bango babeta eopermettre mpe bamisusu. Omoni place so moyibi eza makasi, ata oyoka moto, c'est moi le président, aoloba oyo akombo na kati, ayebi qu'il n'est pas président, po président ayibaka te. Ok, au contraire, président nde abimisaka na poche atie. Apie, mais bango bakoma so matenge ekwei boye. Kope. Kope ekoti ere mosusu mpe daa bambongo ezokota kota kota, moyen toyeba. Eza te, c'est ça le mal aussi, yango wana. Eza te, mais biso totambolaka na bino ti. Elongo, toaccompagnaka bino na nyonso ndenge bango batikaka biso. C'est ça. Ndeni oyo ekomi boye. Komi neti baréunion moko. Ekomi boye ndeni, mais je vous promets, biso kutu boyebi ti Marcelo bakumisaka, caméra ezala te, baimage ebima. Nayebi so. Nde toya biso omona kaka na réunion, nzinzi otelengana na nzoa nde caméra. Caméra caché wana. Alance ka atindi. totindi na bawhatsapp, toye tosala analyse bien. Mais bamakambo na bino nde ANTPC ye awa tuka wana mpena biso na toboyi. Droit matanga okomi na parti pris. C'est ça. Ya NTPC. Tokanisa géraka baartiste ebele. Et puis je préfère kozala na Tokanisa, mpo Tokanisa ezali souvenir. Ozala to te, bakanisaka yo. Très bien. ANTPC eza parce que ere mosusu oza na bomoi, mpo so ezalaki bongo te nde baolobela da vie na biso. Très bien, comme bango balingi matanga ezala na ngambu na bango. Batika bongo kuna mpe bato bakola mingi ti. Jeune boye, mais akola. Po kokola. Âge ya retraite na domaine wana. Mabe na bango, baseda nde te. Osali mingi, tikela mpe bajeune basala. Très bien, bon, ya banouvalité ya bongo. Sika, c'est ça, hein? Yo so omona mokolo ake concert afali. Ah, ah. Omona da mokolo akeka azali ko mokongo yanko bafacilité. Très bien. Eza bongo na badomaine nyonso ya na badanse mosusu, fo otikela yango bana. Très bien. Bana bakoli, basala mpe mingi. Vraiment. Hein? Surtout ça. Ah, Hein? te, pardon. Surtout vraiment ça, en tout cas. Mais ele bazwika, oza vraiment na raison. Vraiment ça ekosala pasi ntango tokoloba biso kutu bapandisa yango oyo toaccompagnaka bino na nyonso, malgré ke bino bokimaka biso. Tokufeli Flore Makelesi awa, tomonaki bato ebele oyo Flore yamba na bémission, bomela na bino masanga na bandako, boya même pas. Mais biso, ntango bino bokufelaka, tozalaka wana, topartage na bino douleur du début à la fin. Esalaka mpasi, bino oyo bokufeli bakomende, bokangi minoko, mais biso tokoya koloba parce que ezosala vraiment mpasi makasi. Mineye Mazuka, toyaka na matanga wana te. Mwasi ya Dola Star atikaki biso à la veille après mariage na ye, même pas une semaine, amikufelaki. Bato mosusu bazo accuse Dola Star oyo na Poto, bamisusu oyo na Braza, bamisusu ala na Kini, tokoyeba te. Bato bakoloba bongo poani kaka na absence na ye ya matanga to ndenge nini? Bon, esika balingi yo te, bakendaka te. Très bien. Peu importe la circonstance, soki balingi yo te, Aurélie, ne force pas. Ata mpe ya mokolo oyoka o no o mpena voisine na ngai, so oyoki na matanga na basuspecte yo, elo ya liboso mibomba. Très bien. Ye esi akufi ti yo mpo okufa lisusu mpo olobaki j'étais innocente? Non. Ntango bozali ya bongo, comme déjà trop tard. Trop tard, okenda epoani yango. Dola Star oyo nga nayebi, nayebaki azalaki na Brazzaville. So azongi, asali mpe kaka bien, parce que nga asalaki analyse na bi problème esilaka na okima te, problème baaffronta yango. Mutu moko te akoki kolamuka un bon matin, azwi masasi, abeti mwasi na ye to mobali na ye. Non, ata oyo abeti ye mwasi akufi, so otuni bien, alangwa ye te. Mosu mwasi asalaki eloko moko boye, ere ye obete na idée ya correction, abeti nde esika mabe, akufi. Yango tomona bato ya boso baosamba, balelaka kaka po andima ete kakoki koboma partenaire na ye. Très bien. Malgré baaccusation baopesa Dola, Dola abomi mwasi, nayebi te abetaki ye, asalaki ye nini. Oyo azele balekisi 8 ans ya relation, abala ye une semaine, basaliki makangu, kolongola bazemi, balongoli, so babotaki mwana 7 to 8 to 6 ans. Po eza misu bakutani lelo, basali nyonso lelo, zemi mpe ekoti lelo. Vraiment. Ozomona siko azwa temps na ye, alekisi na chéri na ye, apa abeti ye masasi, aégorge, asali nini, toyebi te. Gemidor. Oh. Bana Ngola, Gemidor TV kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala, bazali awa na kati. Bamizike nyonso bolukaka, oyo babunga kala, bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamiziki ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana. Let's go. L'initiateur, c'était yo Nzinga. Soki alakisi biso bavideo na bafoto na eta oyo akutelaki mwana ye, tokoloba liso eloo te. Mais jusque là, biso mpe tozala na besoin te moto alobaka atiki biso. So olingaka preuve. Biso tolingaka tinda ata foto, so video ekosala bato mabe, tinda Photo, foto. Nde babali Tomona nde liboko babalolaki ebukani. ekingo, nde liboko ebukani, nde perruque epikwami. Kote mosusu oyo tokotambola, tosala, eza problème te. Ngai nayebi ke bato ekolo ya kote na biso kuna, biso mo mpe déjà tobangaka bango, mais nyonso wana eya na importance te. Très bien. Importance ezali ntango okufeli mwana, zwa na maîtrise. C'est ça. Liboso so ya Lela nanu. Oleli, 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 après ozwa maîtrise. C'est ça. Mais ngai nazokamwa, papa alobi, mama alobi, yaya alobi, Leki mama leki alobi. alobi, donc bango nyonso bakomi na bango bastar, baosepela na bango na Baprofite ya liwa ya mwana bango, basala Eh. visibilité na bango. Est ce que matanga de la star nde aza artiste? Mwasi na ye azalaki artiste te. C'est ça. Mwasi na azalaki commerçante. Bo sikoyo ndeni famille mobimba ezwi ka avango, la duchesse atindeli bango vango na WhatsApp to ndeni? Ah, ah, ah. Vraiment, meleo bazika. Epo nde mpe moto aza star. Très bien. Atindeli bango yango na WhatsApp ke bino nyonso bozwa mopepa yango, non. Boprofite, Des bomiyebanela fois, il déjà faut bien se avant. réserver. Ok. Mama leki ya de la star qui est, ya Frida, qui est mama ya la duchesse, abi nga natikala kolinga mobali wana te. Opermettre babala mwana, pourquoi? Yango na otuna. Ah, Nzambe, makambo ezali. Opermetaki babala na mpo na nini? Parce que nga ntina baondima libala, mama leki na nga azalaki contente, noko na nga azalaki contente, papa leki azalaki content na oloba ata contente. Eh, pardon mbadi, nayebi so famille oyo. Ozeli moto akufa mpo olobaki osepela Nakoka libala. Ata oloba na bango mes condoléances te, mpo bango moko baza digne d'être souhaité te na makambo ya mes condoléances. Koloba, loba, loba, loba mpo anini? Pro média, bazose médiatiser. Koloba mpo anini? Bobandi ozela mwana bino akufa, seke bobalisa ye dola mpo bosimbisa. Se touche. Mais excusez, mais Héritier Matin, au moins 2 minutes par rapport nde banda olobaki famille ya badola, ya mwasi ya dola star, komona ngo kaka boye, ya famille moko babalaka balaka te, mwana bango nde ayaki Ya liboso. Ya liboso yango mpe Abali ye wana. Ameki kofanda libala yango. Avandi na libala te une semaine, ka lune de miel ebomi ye. Ebomi. Ayebi te Kolandisaka mpe na maloba ya mama leki na Mais ye c'est wana. ça. Yango mpe conseil à nous les jeunes, Aurélie, ata osali na motu 10 ans, mokolo oyoka ata tata mwasi na bango alobi nasepelaka na yo te, faut luka comprendre asepelaka no te po ani. C'est ça. Pas la vie vaut tout. Très bien. Lelo oyo de la star, je préfère moto akufela chéri, mokufeli mwasi obala, okomi Légitime. veuf, po akita mata avefe sa abala, oloba te tosalaka une semaine, obalaki. Obalaki. Maloba oyo ye aloba na komi ti sikoyo no bapaster balongo taa nango na nzoto. Très bien. Yango atika ne mpe kaka kokima. Atinda ata famille bakende nano basolola, batia kimia. So bamoni c'est bon, garçon wana il a le droit ya kolela mpe mwasi na ye. C'est ça. Famille wana faut bacomprendre ete déjà abalaki. Dola akende alela mwasi na ye, akende balongola ye ano wana oyo batiaki, et puis famille baevite nanu makambo ya koloba loba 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 loba, bayokanga bango. Bamona moto amati na live te, bango baye. Baye siko, donc nde eza na bango nyonso, wifi eza kofongwama na mona nde basali papa bonheur. Basali yango batelefone. Bazika. So kaka omatika na live, bango baye, eyi baolinga bamatisa bango kaka na balive. Aokomela mutu na privé, matisanga, matisanga, Neti naza aloba. deja wana boni mpe boyeko. Oh, l'initiateur c'était yo Nzinga, akanga masolo, la chaîne par excellence.